banabiso partout dans le monde banabiso vraiment na site nabiso toyambi mama Marisa Kinanga mama Marisa Kinanga tukiba soka za dinani mama Marisa mbote mbote papa Marisa Kinanga osa nani ah naza nani naza nani naimbira nzambe na sela nzambe na njela luimbo Je suis Marisa. Toujours, toujours, bonne amitié, je suis en Zambé. Toujours, je suis en Zambé. Mama, limi sanga kusidika, tamu siku kusidika, babi ke misika nzambe. Ba infitiro makasi, eh? Ba no kretien wakota misika nzambe. Bon, toko ilo ba misika nzambe ba infitiro makasi, je comprends pas mwana. Ba infitiro wa kumpane mingi ba kimira, aleluya, aleluya, menamotema, aaaah, kiadi. Bon, toko ilo ilo ba a generalite, eh? Po na nga ser Marisa, nazo ilo ba po na nga moko. Pona ngamuko ngamuko puisque naibo moyi nangai naibi motema nangai naibi vi chrétien nangai ndi nazana ngo na relation na nzambe le reste mususu wana ba o bakoti wana basali boy c'est pas mon problème naibe wana ti mais balbi je sabe la côté de l'église je sabe la côté trop à côté partout dans l'église mais bino bizoko koyemba ngote bo denoncer que c'est la zone église na ilamba mukuse ma njo tu vibazo mona na mboko koyemba nzembo na te Ah mon frère. To yemba ndenge nini bayana nga o babanda miziki. Non, o denoncer ko denoncer ngo keza mabe. Mama ila tele na église la kaboyete. Nto de polele de la de kitoko. Bon, o moni moi si a pe sa kanzo tone valeur selon biema. Biema ya moi si eza important. C'est-à-dire biso toza ba mama. Ba mama mutu ba simbaka. Ministère ba maman ba simba kanda ku ba maman ba simba ka société c'est à dire et là teli na biso ba maman na biso tango akala fo mona ta likolo na eka ya pamba eza mwa pasi fo découvrir ango ka génération na biso lelo to ebite soki nangola ba benga ango ba biloka mikusa benga ango shuna baby calsan wa eza shuna baby ba fi ba kanti so kala ti shuna baby soki calsan wana mobala oyaka rapide na tiraima ya nzoto akoya kasi komiko sa selbe zo kola taka ape plus plus zo benda milimo ya mabe selon biema na yo kola ta eza te yango pesa kalibala bizale linde kitoko pepe sara na olibala ti di bio auto yemba na banzembo bakulu to babanda musique avanga ba yemba ba education ba révélation makambo ebele ba message zo le kapo na côté ya batu o bazina ba biema mabe bazo détruire même abala batu c'est à dire bazo lobelango main fois soki mutaza na incredible to lobani to zana likama lo batenga na lati robi na ya mulai awa na mi bombi nzoto na ngai po na mi pesa valeur na mokeli oyo akelanga ngai anse kela mupana ye na mi pesa valeur na bon moyi na ngai po nazala femme de valeur puisque tout ça femme de valeur po mobile na biso azali messi to zela ka retour mokolo mobala mobala libala koya ata la biso to zana bopeto mama nesia ofandi wapi parce que mingi ba ulu baka mama Marisa sœur Marisa Kinanga ofandi wapi ngai chez nanga izana Allemagne Allemagne. Ouais. Allemagne. Go, oui, oui, mon colonie là. Ah, na seli ba tourné Angola, Luba, Kinakin. Na seli moi ba duré à moi mukié moi ebélé pour na kosa la promotion album nanga. Est-ce que bana seli ma rasa oyaki awa? O kuta se kuta na ba yana, yona bande kuna yo. Ba yana nga musique chrétienne. Ne di ba mari ba lor mbongo, ba mari misamu, ba mashabani so kuta na bango. Bon, au moni na ba relation ezala toujours ka bien puisque biso to c'est la ka papa moko na kute na sola na sœur Marie na kute na sœur Alice ali to solo la to zaranae na sola pe na yaya et mekano ya on a pesa respect j'aime beaucoup beaucoup de conseils o ya pesa ka en tout cas coup de chapeau et pas ya kulu tunanga et mekano na biso bande kunanga vraiment que sœur Marie ça na monia wa Hein, c'est le kitoko, c'est le kitoko.
mais il y a un bon bébé qui a été fait. Ce qui est riche, comment est-ce que nous sommes riches? Nous avons un bon bébé qui a été fait. Ce qui est diamant or appartient à Bissot, ba Oyo. Nous avons un riche. Mbongo se deze loko mukie eza mbongo tin o eze loko te po riche diamela la kananda kunangai or ila la kananda kunangai petrol pe nanda kunangai bomengo pe nanda kunangai pourquoi o eza ninisa papier po nanga po naza mwana di roi di roi pe riche falta deti sans toi elaxine falta deti wa mlokonin eza portugais falta deti Farta de ti eza sans toi. Ah, ok. Sans toi, est-ce que papa ndongo vandi pembe nanga papa journaliste? Soko za na Yesu te. Oza papa sans toi. Est-ce que okokolo bana micro o pour tout na sœur Marissa? O tout na eba question okoka? Me na moni nzemo osali ya wana ona oyo na sebelo mi komo nango mabele oyo. Nini zo na bele oyo? Non, yemba. Yemba ngola mabele oyo parce que e bangisinga titi rona mabele oyo. Oh, mabele oyo wey. Mabele oyo, mabele oyo ya ya. Emela mikondi e oh, mabele oyo pangiye. Emela baroye oh, tout e vanite ya ya. Tout e vanite, tout e vanite mon lingamie. Tout est ivonita, salé la tango, ouais. Salé la tango, ouais. Salé la tango, mon inga. Bah, salé la zombie. Bah, à côté, à bout, on a moi. Cosa la matoui, matoui, mango, guiteo. Yo, qui la bango. Bah, ça, c'est bon, stream, ya pamba. Oh, yo, bati, ya kae, ou da, kae, pa, ya mokelie. Sale la tango ya, sale la tango molinga mie ya. Ah, oh, mama, fema yo, fema, oseka sanga ya, po lobby, na, lobby na naki yo lobby ya, na muna ki yo gane de kufa ki yo na 25 ans pongo love. 25 ans pongo love. Me, bini wali waki bini wa misye, suki ya nzambe, bini wa misye ya mokizi, me tukuti yo na Venice, na miziki ya, na, limi sanga ya na 25 ans pongo love. Yo nanana na kuyemba nayo. Musicien Pongolov, c'est ma mère. Mama Oyo aboti biso. Ayemba mama nanga salinyo so po na biso ne to yembaka. Femme noire, femme africaine. Oh toi ma mère, j'y pense à toi. Toi qui mes portant sur les dos. Toi qui gouverneur, gouverneur mes premiers pas. Omoni, tu es bi femme et noire, na be école partout, tu es bi chanson ana. Non chrétien, non reza, ce qui mondain de tolobaka. Eza banzimbo, e bande ko éduquer même l'école, e bande ko lobama, e bande opesa makasi, na ba parents, o bazo boko la biso na pasi, bazo teka ba pondu, makala, po ba na batanga ba université, banzimbo, e bande ko pesa ba mama fortification. Mama Pongolov, a yemba ki pe mama nanga sali nyonso, nanzele en zambé, yango pesi e makasi, azali moto, tout ça. Azali ki mama moko respecte, tout ça, puisque biso ba oto, sa bana bitike soki nga nakuta makiwana mwana na ye asali fondation wana biso tozape ngape na mwana wana nga naza mama te pa sana mama te pourquoi pas na oké ko soutenir œuvre na ye tokeyi to soutenir œuvre ya mama o nga na ye baki mama Pongolov nzembo ne ko tetikala ko même na bana na nga na ko bana nga na robota na ba koko na ngai tu ba nzembo wana ezana ngo kaka ezana ngo te sokoke e na kenda ki pa nani o eza esika moko mondaine tous ces ate partout esika pe na zali mondaine ezali a est-ce que nana alati la mbape mba za ange a kiti a to messia za ah mais mama ilo ko bi wana eza revoltant ça c'est révoltant vraiment que na monique mais mingi va parler comme que on dirait que bilame ou dire na lola hein faut pas le lobby vraiment ba na biso parce que polémique moi qui m'embarrasse vraiment tu écoutes qui maman Marissa na 25 ans pour love mais tout monique papa Isaac ma baka landu a bimisi cd et bien mon papa Isaac ma baka landu azali producteur na ngai Azali belle famille nangai
aza aza belle famille nanga aza pe semé ki nanga aza na free decide ye wana aza producteur nangai papa landu Isaac mabaka na pe si mbote mingi shalom shalom papa papa wana aza producteur nangai ye mtosa musala oyo pona sœur Marissa kinanga poderoso poderoso ah mama ye baba titre ndenge poderoso la saison ni poderoso pai poderoso maravilhoso Nzambe bolingo Nzambe puissant Nzambe vraiment très fort eza bandenge belé eza bandenge belé poderoso c'est ça sœur Marissa kinanga mutune usalo passe mais quand uzanga na poto uzomona ba mama violé je dis comme on a que sœur Marissa kinanga abeli conseil pour la femme violée. Omoni koloba pona ba femme violée na bano bisotozo bota omsomo na mwana nga 8 ans bazon basali epi na pédophile ba ba violer mwana eza passe pona nga mama na mimi 9 mois et ça la capace baninga na nga pe basi nazo mona bango bazo sala bango makama be ezo sala nga pe passe na sepela raté nzambe moka ibiso raté ba moyen azo tse biso ba moyen eza biloko ya ba projet ya ko soutenir ba femme violée ko soutenir bana oyo baza bana bitike ko soutenir bano ba pédophile c'est à dire ko soutenir ba œuvre oyo diable azo ko bebisa mabota toza wana po to soutenir œuvre wana. La reconnaissance. Oui, mais la reconnaissance. Oui, mais la reconnaissance. Nous avons pas quitté. Ah oui, Ramikolo, oui. Ah, mon frère, la reconnaissance, Ezali. Bisoba misu sutokwe la makambebele na vie. Mutumusu komo nanga boye. Alobi sœur Marissa aza bien. Sœur Marissa aza bien tel. Faut sœur Marissa comme si kana vandi na kito yo. Na le kape na ba pasi. Moko tam susu na ngai pe ko vivre te. Ngindi mikolo sel maresa mikolo ngindi yango sengi nzambe reconnaissance. Pourquoi pas? Ko nginda ko pisa ka nzambe reconnaissance ezaka te fona za na koma millionnaire, otona za na mbongo, souffre de vie déjà na komi na nga ko nginda na za na nga millionnaire, puisque souffre de vie na pesi elote. Eza gratuit. Na za millionnaire j'accepte pe mananga za million. J'accepte million na ngai. La reconnaissance. Tozongo nzambe ko libala. Maman, tabo se lo passe que songo obala. Pourquoi pas? Est-ce que moi ça libre ça dans mon kilo les sauce? Papa Zolanda yo, il dit papa nini. Même ça papa, na linga ke mingi. Voilà. Papa Marissa Bel ni yaro mingi. Busiko yo projet na yo za nini? Tango yo na kisasa wa ngosa la nini kwa justement. Ngosa nini na na fat fata date sans toi, sans toi, sans toi. Ngosa nini? Projet na ngai ezali to beta, toza ba projet ya ba promotion d'abord to banda promotion toza projet promotion à part projet promotion toza sous na projet ya ya musique ya kobeta concert awa na Luanda déjà za bato belé oyo bazo zela nzembo libala na be mission nyon son na leki na Luanda na radio nationale d'Angola libala na yemba ngona yemba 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 ngona yo kangona ponga pela tanga yo ki ngomba moko yango mundu sanga isengo mingi. Na sukia wana yoe na kuina filai ya bolingo na yo tango linga kinga e tango linga kinga biene meo tango linga kinga ya ya e o tango linga kinga bolingo nanga e o pesinga province ya libala ye mama mia mame tango linginga olobi oko balanga honorenga na miso na banganga na nzambe o lelo linginga te o lelo bwakinga libanda na bana ye o bwakinga libanda na bana ye olobaki yo suki na ngayo na suki awa na yo e na suki awa na yo e na kwei na file ya bolingo na yo. Hey, mama mia mame, na sugia wa mon amour eo.
na sukia molongani nanga na kuina file ya bolingo na yo bolingo na yo bolingo nanga yo onere nanga e valere ya bo mwasi e ezaline libala e valere ya bo mwasi e valere ya marisa e valere ya sara e ezaline ya libala e banana jardin de deneo sara benga mobali na ye mon seigneur e nga yo mwasa libala e mwasa libala mwasi ya valere o o benga nga ye o na suke wa na yo ye na kwe na file ya bolingo na yo ya bolingo na yo mama nzembo yuve mabala na biso partout dans le monde boyoki yango mais mama balobike bino ba misé chrétienne boyoka na kate bolinga na kate tina poto bozala na esika moko te mais na kise bozala esika moko te un mot na likambo wana vraiment. En tout cas, ceux qui bolobi ba musicien chrétien to lingana raté eza moi passe. Eza vraiment moi passe. Eza vraiment passe et passe. Eza souffrance. So lobi bongo en tout cas ngana okota doute hein, okota doute. Ba pesa preuve. Bon en tout cas na okota vraiment doute makasi. Zera na aide yo. Ah on a dit ça. Ba misé chrétien bango na bango ba lobala raté as MCC ezali musu bana MCC te musu bana MCC te wana za bulingo wana za bulingo eh nga makambo wana tuka papa na lingi na raté as na pse information te na évité biso na tosaka accord de Christ biso na stoyo kana na biso en tout cas na ebi na ngango te na ko ba te ba misé chrétien biso na stoyo accord de Christ na na mona misé chrétien mota leki ne misazo finga ndeko na e toko boma na te poto zaka biso na score de Christ toza na bolingo mo makasi makasa tato sola ka tata o yebi kutu ser wana yemba ka te comme azo yemba komba Messi so ka to tambo na ko banga nzambe gwara de toza biso toujours ini o polemique o kingande o ba yoka na katan to kanga na mona na ngam tuska ba swani te bon un message bazo landa yo parce que tu ngoto ko biso na suka parce que e zo ngoto ko so sala montage mbangu mbangu un message à tous les musiciens chrétiens. Message na koko loba message on a en passant même en Angola batu nyonso oyo na lunda kabinda bengela lubangu na bamboka nyonso baozi la sœur Marisa na promotion to sala ki na Angola na yoki batu ba benginge belé bazela ngai toza na ba projet bokoyo kanzembo libala bozo lela bozo benga kolela toza na posa to somba album wana toza na posa nango en tout cas tout eza na projet to kosala ba publicité to koteka na presse indépendante d'Angola to durma d'Angola so yuma sara o tava poko ni Luanda o chega aqui no Congo mais vou voltar de novo ano que vem vou voltar em Angola vamos fazer promoção vamos falar tudo é sobre esse álbum. Toda gente va te nous cause no disculpa na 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 casa de co de pendret comme on dit. Então, toi aí fazer obra do Deus. Vou chegar, irmã tudo, espera, espera, vou retornar de novo. Todos os povos angolanos, todos todo angolano de Luanda. Então, batu nyonso. Limsa na mama. Vraiment papa Musa Mbaki, vraiment papa na biso ndomba se to bala se mama nete ma va ma val ma vaka ma vako ma oui mama nenete avema to bala mikulu vema tala ola o za affiche déjà Frank la biso vema affiche et ni la ce que l'album ya sans toi et comme pembe déjà ouais album et comme pembe ni vraiment et comme pembe na robima neka o ezo bima déjà ané o ezo bima siko yo bakoze nini na kati wana miziki kitoko ba nzembo kitoko ba teme kitoko tondenge nini bon miziki ya kitoko feza sur la parole de Dieu hein? Miziki ezaka wana te bina mande ngwana ndenge wana feza sur makomi sur la parole de Dieu sur mélodie sur makamnyoso ya kitoko na kati ya miziki wana bako découvrir ngo miziki ezaka kitoko tolobeli makambo ebele ba conseil ebele ya mabala ya bana bitike ya ba problème o solution zo marate toza wana to pese livre ma ba conseil ebele album a farta deti e ko sala musa nango e koka boko mona yango na koki ko pesa pe bande ko ebele o ba soutenir oui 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 to komasoka
na pesi bandeko na ngai nyonso mbote na libota na nga plus mama na ngai mama Sofia Mbwanda na Ngola mama na Sara na pesi mbote na pesi suya na ngai mami mami na pasteur Ricky na Holland na pesi mbote na pesi ya na ngai Berta na ya na nzuzi mbote na pesi susu manene manene abilio ma nene abilio ser nene abilio na Angola grand frère na ngai mbote na pesi yanzaki abilio mbote mingi na pesi pe emia ser na nga Emilia Mwanza Emilia Mwanza na Paris na pesi mbote famille Mwanza nyonso famille Mwanza famille manene Mwanza Mwanza na pesi yango mbote ya mami Mwanza na Paris na pesi mbote ba mama na lumière ba papa Dieu mbote camarade nanga lolo na pesi mbote pe na pesi mbote pa mama Nathalie na pesi pe mbote na ba pasteur Roger Roger assié ya palanga mbote na pesi grive église a mipem awa na RDC na pesa mbote pasteur Moïse na pesi pe lisusu pasteur Achille na Luanda na église ya bay populaire ba yamba kinga kitoko coup de chapeau mbote vraiment mingi ba conseil pasteur Achille azo pesa nga na pasteur nanga Roger ayeba kinga na 18 ans aye na kati église a Seya pasteur Roger ambaki nga kitoko bana no sa Seya na pesi bango mbote église nanga chaise nanga iska na za kana Allemagne na église a Christ Centrum ya pasteur Victor na pesi ya apôtre Victor na pesi ngo mbote en tout cas coup de chapeau na bana nyonso Allemagne oh nyonso Allemagne bana tout Allemagne nyonso bozela ngai na pesi bino mbote bana ya France tout mbote ba oh nyonso balinga kangai ba porter soutien na ba prière na bango sœur Marissa Zozala en tout cas na pamboli bino nyonso bokoba pe na pesi belle famille nangai belle famille nangai mbote belle famille nanga o babala nga ba pesa nga valeur nazo bima na miso a bato belle famille nanga oh papa ya bana nangai na pesi bino mbote mingi sœur Marissa na RDC bientôt retour na Allemagne potoko ba kosala ko préparer retour à Messi voilà Archie Vakala vraiment je partout vraiment mbote parce que ta mon maman Marissa ba sepeli kitoko na yebisio amulishako papa ko kaninda biki mama Marissa biki toko mama donila laska biki en tout cas mama Marissa to soutenir ye vemande na sa luvumbu pesho Pasquale na utrisha biki ah en tout cas mama Marissa en tout cas nzembo na ngapena kosomba ngo yango na ibisaka toujours que papa na biso 0204 tout pour sa mama Rajabu taraba to soutenir bango premier ministre Ramia Miss taba to soutenir bango Sandra Bumba, mama Sandra Bumba, na mobile na na libota, mama Marissa lingi bino mingi, Chantal Apoa, Chantal Apoa na pesi bino mbote mingi, mama Marissa lingi soutena bino, na moni mama batwa lingi mingi, true hein? Ah bon, au moins ça ça musala kitoko pe ko linga pe bat ba kolingo. Soki yo pe olingi batu te zo tia lo fundu, olingi yo ke umona ki grodo, bat pe ba ko kitiso. Wa tombo amaka zambenda kitisa kai. Soko zano ko miki tsanzamba ko tombolo. Na bosali na pesi frère fils mote mbote, frère fils producteur na pesi susu, papa Zeti Mbulu, Tirol Zeti Mbulu, na pesi susu, Gabi papa Gabi mbote, na pesi batu nyonso vraiment ya église nangai mbote pe na liko pesa lisu papa moko Africa Africa Food na pesa yango mbote na Allemagne oyo na bosa ni kombo na ye azwanga mabete ba bosa na nyonso o ba travailler na kati ya CD album ba frère Clovis Makola mbuta frère mbuta Kamoka frère Lokofe sœur Alice Ali sœur Marie Misa Mupé en tout cas merci na pesa bino nyonso mbote nzambe nanga mona bino akota makam na bino avec dans le Seigneur toza kaka ini pe bon moko. Falta d'être sans toi, maman Marissa, vraiment que évangéliste Pacheco Itira, maman Bénédicte Nessar, en tout cas, soutient la bino pas, maman Marissa. Papa, la bisou, manes passé, manes baba, en Australie. Papa Félix Mokwambang, en tout cas, soutient la bino pas, maman Bengi, Marissa, Marissa Kinanga, Banzembo Kitoko, soutient la bino, en tout cas, tu comptes la promotion la bisou, en autre, pour la, le commun en Zambé. Ciao, à la prochaine fois.